Simo poso lobito. Mbala pembe tina Dubai. Na yo yebisa bino kake bandeko. Na vieux ça mayele mama. Ba bese komi mingi boyebi déjà bakomolunga na biso pe ba Trump mama ma yele nde na Trump. Ozo sukula zaka mayele mama. Omoni ajo si to komi na ngo ya ndeko nanga. Eza age moko déjà misisa mita ma bese boti. Ya. Ese loko moko ndenge sawana mutu soka lobina o ayinio. O alimbiso ya kosi parce que misisa o déjà ya muta ma be ese kola. Akosa yote bandeko. Akosa yote otingala li. Na ajo pona kolimbisa mutu koma mwa pasi ya parce que misisa mabe ese koli na mutu. E komi ba oyo baka keba nyoka. Yango na zama yele. Ote ndeko nanga lepte ya. Akosi yo. Alimbisi yote wana kaka alingaka sala soki ndenge ya. Na ajo ndenge to komi nango. Misisa oya mutu ya mabe ese koli ya. Pona mutu alimbisa yo eza pasi. Eza pasi na communauté congolaise na misisa pasi. Otenga ndeko na ngai asala akosi yo. Mwana mama akosi yo. Akosi na sebisa solo na odi okitol. Ta una loba komona ngo lukuto yoki. Odi okitel mubala pembe tina Dubai. Selos kam tata ampasa. Oyoki ango ha. Keina ipupa. Mama mwa bana biso mayele mama avocate na biso to ozela ngo na maboko pembe vraiment. Yango na zepso depuis kipo mama kamisa sumala muté na mboko. Tekele bumba. Yango na zepso mutu soko sa lobino mutu mama. Mutu soka lobino alimbisio na loyenge akosio yaya. Parce que ndenge si to komi na ajo déjà misisa mité mabe ese koli. Pona mutu alimbisio yaya eza mwa passe. Ako limbisio ko ya likolo. Ote na limbisio yaya. Alimbisio te akosio. Ko limbisa eyebanaka. Alimbisio te. Parce que soka limbisa kiyo alinga ebima na esa la vraiment sincère. Na ajo ça et comme à moi passe. O misise combien bele o kanisa mbongo akafu o kanisa ndenge bazoka to mbongo kanisa soki pona uzwa mukanda to kanisa susu boyebo o kanisa ba utso boyo suna libala o kanisa makambo bele mama ezali kama mukete o luka pe susu o sala choix ngo pesa kwanga na priorité mama. Mobali azalo kola Saint Esprit aluka kisika kimezalaka. Mwasi azalo kola madesu mama soko poni malamu te olia madesu mbuma la lulala. Oya kolia madesu mbuma pamba eza lokola oya kolia mbinzo na nani mbinzo na makala yeba kopona mama mobala azalo kwa Saint Esprit aluka place kimi ezali mwasi azalo lokola madesu sopo ni madesu malamu te olia madesu na bambuma olia madesu na bambuma na manini na mabanga na kati o mbinzo asapela lokola mbinzo sopo poni malamu te mama yo mto sana perte yango na zala mayele sala shwa kote nyoso malamu otenga mobali soko su mobala malamu azalo kwa Saint Esprit alikasika kimi ezalaka mwasi azalo kwa madesu soko poni madesu malamu te ozwi madesu mususu ote oteka okulia na mabanga la lulala omba lipasa makamisa na mboko suka baboya basambwa manda shanti tombonana. Tasebisa mna solo. Mwasi azalo kola nini? Madesu. Soko poni malamu te mamuko me oliana libanga. Azalo kola mbinzo. Soko poni pe malamu to oliana makala mama mbinzo ezakikota ka Mungu ate pona ni bipona pa mobala azalo kwa Saint Esprit. Soko bsuya mobala malamu mama sepela. Eza grâce. Eza pesengo. Soko suya bongo. Soko suya nanu te mama kotuna tunate. Eza grâce. Yangwande na bisimino apprendre ou à laisser ezanga simo poso mobala pembe tina Dubai la lulala hérité wata soso lembe oyoki yango